Bonjour à vous tous les fidèles de Son Rival, vous qui nous suivez à travers www.lescombattants.com. Bien des salutations à vous tous qui nous suivez à travers congoyalobi.com. Là, je vois Passola Milangi. Oui, bien des salutations à vous tous qui nous suivez à travers des YouTube ainsi que des DVD. Nous sommes chez l'avocat Pilay. L'avocat Pilay, l'avocat des nouvelles combattants. Oui, comme à l'accoutumée, nous sommes venus déposer de l'argent. Oyo bino na beforme na bino na mitoki na bino vraiment on se soucier quand même na bande ko na biso combattant ba na prison ba ko ndela mboka tina tikana tina moi 50 euros tina moi 100 euros 20 euros 30 euros ba kombo na bino ekotanga parce que to travailler na logique ya Kasavubu to travailler na administration ya Kasavubu na logique ya Tshisekedi pe na courage ya Lumumba ya ko appeler les chats par son nom. Merci, bravo nayo oyo tindi nzambe apambolo makasi. Alors je crois qu'il n'a pas passé caméra na ndeko na biso financier na biso caissier na biso nzuzi mbongo elongo na combattant Sami ba ko expliquer bino ndenge nini déroulement ya procès pe lekilelo ndenge nini makamu et place oyo to komeli. Pas trop de commentaires, Tolanda, vidéo, Nazelaya, Zuzi Mbongo, Ilongona, combattant Sami. Merci. Merci na batu oyo so ba pesi bambongo. Merci na bino nyonso. Mais situation est comme catastrophique parce que tous ko comme ça monta oyo senga ki te pona na avocat. Total boyo ki a le but de foutre déjà 171 250 et ça li 1700 point quelques dollars. 171. 17 125 dollars. Donc on a 171 000 rand et ça dit 17 000 autres sur foutu. Alors, la Oetikali 269 750 000 rand. Donc 26 000 dollars, 26 975 dollars. Oetikali to futa. Please. Boyoki nenga lobi. Biso bureau oyo to kangi yango. Donc mbongo ekota te parce que avocat azasu koyo na cote pona biso. Donc soki to soko futa te alobi peut-être que akoza dossier na biso batia na mopandi ba continuer ba dossier mususu po basala mbongo ndenge ndeko mususu mbongo alobaki. Alors ba futa ndako ba futa courant ba futa électricité. Alors yango wana mbongo oyo sungi biso kutu akitisa motema boye ezali oyo eza na reçu oyo 2000 dollars oyo batieli mikobi batindaki omoni jour na moyaki tofuta yango le 3 9 20 000 rand omoni yango wana esali 20 000 rand oyo batieli mikobi na nous les combattants Anderson batindaki oyo tofuti lelo le 8 omoni date le 8 septembre oyo tofuti ya date le 8 septembre na la sabino yango ezali oyo baboketu premier batindi de omoni ya le 8 omoni ya le 2 na le 3 ya le 8 septembre esali auto foot esali 13 000 wana kata 13 000 wana ezana 5 000 ya bandeketu batindaki sotala bakombo sikoyo oya 3 000 ya le 3 septembre nde bomoni 20 000 wana ya Anderson na ya nous les combattants na patieli mikobi to bomoni place balance etikali auto tikali ko futa bomoni balance bino moko yango wana. Alors bandeko na ngai nzambe a continuer na musala o tosala to ka te lobi ke na biso babwa ki biso lo ya drop biso offer za soni mingi. Alors donc pour que na mbango ndeko nzuzi mbongo atanga na biso ba kombo ya bato ba futi. En tout cas ezali moi encouragement na ndenge o ko soutenir na bandeko baza na prison na biso na bino musala tozo sala ezokende malamu sauf que moi l'enterre ya paiement ezali ya on a si bouti olanda ndenge tozo solo na bango mingi ezaki na anglais mais na meka ko faire éclaircissement na lingala pour na incompréhension ya bato
toza na liste ya bandeko nyonso batindaki biso mbongo nayoki bato ebele basi babengi bayoki bakombo na bango te en tout cas tosalaki na liste ya bato batindi bambongo na bango te mpona kobanda ndeko Sami nazo remercier ndeko na biso Pascal sans rival derrière la caméra apesaki ngai ya ye contribution na ye 500 rand cash na valeur ya $50. En tout cas ndeko sans rival nzambe apambola yo na esika oyo elongwe mosusu mpe bakisama sister na biso yayo sopesama kala bapesi lelo sister na biso abengai nga na telefone o wana sama touché au cœur merci ndeko Fifi na Suisse atindelaki nga numéro ya telefone na contacter mutu na ye partenaire na ye ndeko na ye oyo azali na mboka oyo ya Johannesburg nabengaki ndeko wana kaka na même moment oyo nauti kobenga ye ndeko ase déplaçaki place azalaki mpona kokutana na nga apesa contribution ya ndeko Fifi na Suisse ezalaki 500 rand na valeur ya $50. Merci ndeko Fifi nzambe apambola yo lisusu toleki na baoyo eza na mikanda ya Western Union na Western Union naza na papier ya ndeko Fanfan Nzuzi azali na France ndeko atindelaki biso $100 ezalaki na valeur ya 1000 rand 97 na États-Unis ndeko Oscar Mbala atindelaki biso pe $100 epesaki biso na valeur ya 1003 rand .73. Merci ndeko Oscar nzambe asunga yo lisusu toza na ndeko Kalonji mukendi na Allemagne atindelaki biso $50 esali biso lokola 501 rand .87. Merci ndeko nzambe asunga yo awa naza na papier ya mama na biso na Allemagne mama lobaki natanga kombo te mpona ba raison de sécurité mama mo Kristo nzambe asunga yo na ndenge olobaki totanga kombo te natangi kombo te mama mo Kristo na Allemagne opesaki biso $50 na yo ezalaki lokola 501 rand .81. toza na ndeko Bibi ye palobaki natangaka kombo ya Bibi ya pamba nasisa kombo te mpona ba raison de sécurité mama nzambe asunga yo na kati ya UK na Londres otindelaki biso $200 esalaki biso na valeur ya 2007.46. nzambe asunga yo mama awa naza na papier ya mama na Jordi palobaki tangaka kombo ya mwana kombo na nga kotia te mama na Jordi na Switzerland mama na Jordi atindelaki biso pe $50 esalaki biso 499.23 rand. toza na mukanda oyo naza na yango mbongo oyo soki nalandi eutaki mpena na Congo me mutu atindaki yango aza na Australie bacoordonne batielaki mbongo totanga te apesaki kombo ya ye na Australie Koko Chombolai na Australie $100 na bino ekomaki tozwaki yango na valeur ya 998.45 rand. nzambe asunga bino toza na mama na biso mosusu na Belgique ye pe aboyaki totanga kombo na ye alobeki na totanga kaka mvulusi kimbangu kombo na ye tobombi mpona ba raison sécuritaire mama nzambe asunga yo na geste oyo salaki otindelaki biso $31.80 salaki biso 317.51 rand. nzambe asunga yo ndeko Simon na Denmark tobombi pe kombo kaka ndenge yo lobaki totanga kaka kombo ya Simon le reste ba kombo totika pona ba raison de sécurité. nzambe asunga yo ndeko Simon otindelaki biso $42.54 esalaki biso na valeur ya 424.46 rand. toza na ndeko oyo esika makambo nyonso ezoningana ndeko Bokechu na lisanga ya peuple mokonzi nzambe abatela bino nyonso na mouvement oyo bosikotie asunga bino mouvement ekende liboso mbongo na bino botindaki na valeur ya $500 yango oyo nyonso tozwaki yango na valeur ya 4992.25 rand. ndeko Bokechu mosala bozali kosala ezali komonana nzambe asunga bino bokontinue toujours kotravailler mpona kosukisa na zwi papier ya nous les combattants toza na liste na bango mobimba oyo batindelaki biso awa ndeko Sami okotangela biso liste ya nous les combattants
Non, assisté. Nous savons autant que la liste et nous les combattants, comment on dit, répartition et on la bango. Nous les combattants, c'est là qui sont transfert il y a $2000 dans Western Union. Nous les combattants, nous savons que ça a une valeur il y a 20 000 rand.19. Nous avons une liste il y a nous les combattants, on a passé et pas il y a des Sami à autant la bande de cognon sur la contribuer qui n'a qu'à nous les combattants. Les alliés de connexion docteur à Bengakinga na Botswana à celle là transfert il y a mois passé tout ce temps un peu comme le docteur Thierry na rappelé à mon rapport Bengakinga tuna ki Hollanda qui liste au combo yoka kité au sala qui parmi bateau batina na mbongo ya kala kaka nde na répondre ki ba liste soko soki na ba image to sala ki okoyoka combo na yo na Botswana ndeko na biso ya docteur Nzambe asunga yo lisusu. On a précisé qu'il y a un combo de Balasima au Salabo. Ce qui m'a dit que autant de combo na été au mimi papier na yé. Ça rival à la qui ça combo na yé parce que ça n'a pas sa précision. Ce qui m'a dit que au Bénin na tinda que notre combo na ngate au zu papier na yé au hôpital a eu un moyo to mon combo et l'équipe. OK. Maintenant na bané na boketu premier wayambo na moni bino nyonso ndé retire ezalaki odombo boketu premier Jaco Sayala na la TV nani Bobo TV Bobo télévision à Ingeta donc voyons bon on est commis yango nde sali to foot à 13 000 to fouti lelo Guy Gérard a tenté na koluto na bisoki peut-être aboya kala mingete abotina message c'est les kaki. Maintenant, nous les combattants, il y a bino yangoyo, de na autant de liste. Merci, tu as la radio, je crois, l'audio après demain, pour nous poser la précision sur son dernier bolobaki. Donc, il y a un mingi, pour nous les combattants. Bon, nous les combattants, tu as une semaine passée, au bon moniwana, et ça dit biso 20 000. Au bon moni, ça va la filmaki. Il y a nous les combattants, dans la ligne, il y a nous les combattants yangoyo. Il y a le colo place natie à Sewana Moni, il y a nous le combattant en Moana, Awa. C'est mon nom déjà. Il y a nous le combattant en Moana, Ingeta. Maintenant, tout le monde na Congo, il y a Batindi. Nous les combattants résistants, nous les combattants.com, attaqué $120 euros. Mamimi, Radio TV Bonsomi, na Pays-Bas, attaqué $100, 100 euros. Victor Lukusa, na France, attaqué 100 euros. François Mboukou, na France, attaqué 95 euros. Sympathisant na Anvers, attaqué 80 euros. Itachi Falanga, na Québec, Canada, attaqué 50 euros. Annick Congo, na Bruxelles, attaqué 50 euros. Sympathisant combattant, na France, attaqué 50 euros. Mais c'est sympathisant. Moi, on a Anvers, moi, on a France. Attaqué 50 euros. Ora Orti, na Nairobi, Kenya, s'il vous plaît. Attaqué 50 euros. Maman Kabulo, na France. Attaqué 50 euros. Jean-Martin Sali, na France. Attaqué 50 euros. Chimene, Jean-Martin Sali, je crois qu'il y a besoin de RCK. Attaqué 50 euros. Chimene Kiala, na France. Attaqué 50 euros. Vieleki, attaqué 50 euros. Tingi Congo, na France, attaqué 50 euros. Marie Lusamba, na France, attaqué 50 euros. Michel Ndofula Tungasubiko, attaqué 40 euros. Mateta Kanda, na France, attaqué 40 euros. Jean-Louis Mbenga, na France, attaqué 30 euros. Eric Spedilfile Kipopo, na France, attaqué 50 euros. Pacheli Mikobo, na France, attaqué 30 euros. Blandine Diafuta, na France, attaqué 30 euros. Combattant anonyme, na France, attaqué 20 euros. Myriam Chouchouna Kibula, na France, attaqué 20 euros. Maman Myriam, tu es mon sympathisant combattant na Suisse, attaqué 20 euros. Lucien Gando, na France, attaqué 20 euros. Mathieu Kaniki, na Canada, attaqué 20 euros.
Badjoko Pierre na Norvège atiaki 20 €. Edi Mampo Jean-Claude na France atiaki 20 €. Jean LT na Lille atiaki 20 €. Mademoiselle Eugène na France atiaki 20 €. Lili Kayembe na France atiaki 20 €. Apollinaire na France atiaki 20 €. Oscar Kaka na Charleroi France atiaki 20 €. Blanche Garati na France atiaki 20 €. Kanza Jacques na France atiaki 20 €. Massamba France atiaki 20 €. Maman Georgette Epina, Maman Georgette na France Villatenes atiaki 15 €. Guico na Tour de France atiaki 20 €. Anastasie Mutoka na France atiaki 10 €. Marie-Louise na France atiaki 10 €. Bertin na France atiaki 10 €. Graciano Rezumo na France atiaki 10 €. Kimba na France atiaki 10 €. Manu na France atiaki 10 €. Myriam Luzeka na Pays-Bas atiaki 10 €. Aiko na France atiaki 10 €. Niasoni Okomo na Allemagne atiaki 10 €. Dieudonné Djamba na France atiaki 10 €. Jacques Mafutala na France atiaki 10 €. Alain Dongisila na France atiaki 5 €. Liste est 1635. Cela veut dire qu'ils en ont toujours avec ça qui commence. Non, 1635 €, ma dollar, c'est 2000. Et ça qui 1635 €. Nous, les combattants, nous avons 20 € encore pour nous na montagne à 1700. Là, ça n'a pas papier pour nous arriver à la montagne à. Pour nous arriver à un montant, il va coûter 2000 $ na euro. Ok. Donc merci. Nabino Nyasubande Konangai Boyoki. Toza même pas na katikati. Totikali na 26 000 $ et quelques à payer. Boyoki maman nenga lobi amilima iti abia mopolele. Soki to futite ba boak sa bande kona biso. Donc on est sur le fouti. Tout ça, tout multiplier, auto foutu fois 2, tout comment, tout couvrir mingi. Bande on a biso, barobima. Tout ça, la victoire, la barobima. Mais c'est bon, tout ça, la motébi, qui nous a besoin de sungi, barobima. Pour nous avoir notre amingité, ingeta toujours. Puis on a biré à battre, à toujours la boue, balia kana simé à l'eau wana. Azana côte, nous avons gagné. Si nous foutite, on va trop donc. Dès nous avons semaine prochaine, il faut nous faire de fouta. Binomoko boyoki. Under pressure. That is good. Then we discuss it in the car. That is your job, to put us under pressure so that we can pay. Yeah, but I don't want to put you under pressure for the sake of putting you under pressure. It's because the fees have to be paid. Yeah. It's correct. I'm sure you're all aware that our initial agreement was that every single day we receive 14,000 until the fees have been paid in full. So it will actually been lenient on our part. Mr. Pillay is working flat out. At times the office has to stop so that we focus on the DRC matter. And we are not getting fees. Us focusing all our attention and efforts on DRC matter means that all the other clients are on hold. So when we stop working on their files, they don't make payment for those files. So we are now relying on one channel. We have tried to raise money from the other clients, but it's not fair because they also want their mandates to go on. But we are channeling all our resources towards one file. So that's why we insist that if we make that undertaking to pay, we need the payment to come in. And it's not just an undertaking when we are saying moko ya bato baso ko gérer bureau ya avocat bango ne baza charger ya mbongo avocat musane zaka na court kuna kolanda dossier mbongo makama mbongo nyoso esala maka awa na kanisi nde bolandie alobi na anglais nazo meka ko claircir yango na français problème ina bango ezanini baza na posa ya mbongo na bango po na ba raison oyo
batiki ba dossier mususu oyo bazalaki na yango pona dossier ya biso ba congolais baza vraiment focalisé na dossier ya biso ba congolais ba dossier mususu ba tiango nanu à part. Or ba client wana pe baza ba client na bango soki batiki bango pona dossier na biso et que biso tozo futate c'est mieux ba travailler na dossier oyo ya bandeko bango ya ba client na bango oyo batiki pour baso pe mbongo côté wana olé bazala ka focaliser na dossier oyo ya biso ba congolais baso dossier ya bandeko oyo mususu bazala ba client na bango bandaka la batiki yango et que bango lo batiki ba dossier wana bazo sa salaire na moté. Alors dossier oyo bango ba landela na ministre sa dossier oyo ya biso. Alors il faut tout futa bango mbongo na bango par rapport ya oyo to solaki na bango ezalaki 14 000 par jour. 14 000 ils ont 1400 $ par jour et à séance. Alors ils ont la journée musutoye to futite ti to bundi nengu to biso na bino to sanisa muke parfois to futi moi monta moko ils ont la pete parce que mon effort to sala sauf que pour na bango musala bango etambola il faut mbongo na bango pe ezala na bansi ya mona nde according you guys we are beyond the schedule the payment. We are late of payment. How much? Can we work it out? How much we are according to the number of days? Yeah. What is I ask you? How much we already paid? How much? Okay, to date we have paid us 171,250 rand. Okay, from the initial bill of 441,000. So outstanding is 269,750. Now, why I'm not, yes, we do appreciate the effort that we have put in making payments, but when I look at it, we look at it on the fees that are outstanding. And this is why what I keep saying, when I call you and I tell you 15,000 is not helping me, it's not enough based on the fees that are outstanding. So even if you, like now you've paid 13,000, thank you for the payment, but when you look at the amount that is still outstanding, that 13,000 really falls far short. I was expecting 50,000 from you today. The court is now back in play and it's going to take more preparation. So for the next 2 weeks, work is at a standstill here because of the payments that are still outstanding. And when you look at it, when you initially, before we worked with the straight figure, it was going to cost you into R1 million. Then we negotiated with you to come up with a reasonable fee structure. So at the moment, really, I'm not satisfied that you are now only paying me 13,000. And if you are only paying me 13,000 today, how much am I getting tomorrow? Am I getting another 14,000 as per our agreement? Pour la éclaircissement, nous devons commencer à le papoyer. Le problème est que nous avons fait pour avoir des efforts dans la salle. Mais regret na ezali na ndenge tozo futela na ba agreement soki tozalaki na logique ndenge maka million fallait que to futa tozalaki na ba 1 million et quelques ya kofuta bango mais ndenge to solola ki to discuter ki to kitaki tina ba 400 et quelques oyo to yokana na bango ndenge to yokana na bango fallait que to futa au moins 14 000 rand par jour. 1400. Donc net $1,400 par jour. Alors net le loboye toujours peut ça y 13 000 ça encore la $1,300. Alors asa satisfait pour ceux qui le lot peut c'est 1,300. Lobby to refuta combien wana y a tout ni biso question ceux qui le lot peut c'est 1,300 donc c'est le lobby to qui taper na 1000 to na 900 to na 500. Or nous allons baso sala eza ebelé. Il faut pas préparer journée à côte tout ça pour pendant le loti vendredi semaine prochaine donc plus ou moins 2 semaines encore
alors na ba paiement oyo et osala passe na musala na bango pour na musala. We do understand. That's why we are putting this on the YouTube so that the people they can see how heavy the balance is. Maybe the money was not coming the way it's supposed to come because they wanted to hear from you yourself. No, but at the end of the day, this YouTube, if that is your way of getting the finances, really it's none of my business. At the end of the day, you were our client, you came to us without the community, you represented the community. So how you will get money from the community is really not our concern at this moment. Our concern is we have given you 100% when it comes to this work, and we continue giving you the 100%. We want you to honor your side of the story and deliver us in terms of the fees. That is, for me, it's really the bottom line. I just want to see the fees paid in full. If this is going to aid you, making people understand, let it be. But at the end of the day, I do not want to be called with stories. We've managed to put this much together. I want to be told, like we came today, we are coming there 10 o'clock to make payment. Or if, like our promise was, your promise was 14,000 a day. If you cannot raise the 14,000 per day, at least make an effort. Don't wait for me to call you to find out how much money you're going to bring. It's another expense on my part. So I don't want to keep creating expenses for the office. All I want is every day I get something that is coming. If you can't meet the 14,000 per day, bring me 5,000. At least I understand. Don't wait for 2 weeks and bring me 14,000. Okay. That's why what you're going to do now, we were like trying to keep together so that we can give a reasonable amount. But what we realize from this, any money that comes in, it comes straight. If it's going to, because straight to the account so that you can see. Yeah, because it creates like an impression that you are paying more when it comes as 13,000, but it's 13,000 against what? You understand? It's, let's say it's 14,000 per day. For a week, how much am I supposed to be getting? If I don't get that amount at the end of the day, even if I have delayed calling you, at the end of that week, bring me what I'm supposed to be getting. Don't then bring me 4,000, because I would have waited all these other days. Okay. So the bottom line is, I want the fees paid. Okay. I'm just going to deal for our people. Then we thank you very much. Thank you, my sister. Okay. Auti kosukisa na agreement na biso. Na agreement ezalaki photo futaka ye 14 000 par jour. 14 000 rand par jour na séance. Alors, ceux qui sont là, après 2 semaines, 3 semaines, tu es lié 13 000. Donc, ça, le à perdre. Que abanda susko benga rabiso pour afforcer rabiso to ya kofuta ye azoba sa dépense likolo ya dépense tout ça non mbongo o to kofuta ye et puis abanda cha susu ba unité na ye abanda ko benga biso poto ya kofuta mbongo nyonso na dépense ezokoma ebele. Alors pona ko sungana biso to kanisa o tozo devoir bango par jour to ye to tikeli bango chaque jour. Ceux qui te kokokisa te les miens a dit que au lieu de la banque 14 tu es là bango ne fils que 7 6 8 000 na journée que tu es le côté mko to kokisa moi 10 000 tu es kotika. Alors on dit bango ba travailler na perte par rapport il y a ba client na bango na musala bango baza musala. Oui, nous sommes arrivés à la fin de notre échange. Je crois que vous avez eu tous à suivre l'évolution du procès de combattant. Aujourd'hui, on a été vraiment à côte. Il y a solo, Batemo Basobi Makabe, Belé, alors Temo Moussouba Bimi.
tanga bakour rebelle à former ba mercenaires si c'est là puis c'est témoignage contre les 20 combattants mais témoignage et convaincre la côté voilà pourquoi naza ko sabino qui va 20 combattants baza vraiment dans zela ya bobima parce que depuis pour CP banda tout monde a eloko oyo ko kangamela bango na prison ezate avocat do samba vraiment ndenge avocat sambaka alors procès au continuer toujours lobby surtout kozala mercredi jeudi vendredi kozala toujours na côte alors bandeko na ngai bozola nanga na ko nyuso ya monde vraiment to soutenir bandeko combattants ko ça la biso bien et ça la biso bien vraiment Europe ezali na ba pays belé il y a d'autres pays en Europe na nous ba contribuer vraiment té ba pays sous pays Europe to yoki na nous vraiment mbongo na bango té alors tozali ndeko na ngai Placide de Jésus Mopadiko kololinga la fonie abenga kingai alobi qu'est-ce que les camps parce qu'à base pour se préparer na groupe de bango linga la fonie Mopadiko pour bâtir na pe contribution na bango kino lelo contribution ya BPK tozui na noté BPK tozui contribution na bango te bande ko mususu ba yuyu mutu mosi ba mama Luis Bagbo tous ces gens tozui vraiment contribution na bango te bosunga vraiment ba combattant talaka $26,000 eza awate eza li panangu bate et plus pe procès au mais la plus pe mbongo pe nyongo pe so bakisa makanisi su ebele vraiment to ça les faire makasi to assister bande kona Asie kuna pe ba kongolais bazalaka na ba Chine kuna ba kongolais bazalaka na ba Japon ba Corée ba kongolais pe bazalaka ba landa pe be mission pour l'été to ko zo pe contribution ngo utima ba kongolais ya Corée du Sud to su contribution ngo utima ba kongolais bazalaka na Maroc to mona pe marche ngo ba kongolais Maroc basali pour la soutenir bande ko o ba bomaki tout ça mais pour la lutte pour soutenir Angola et c'est comme bon vanda vraiment mais jusqu'à présent l'autre bande ko na biso ngona beko benga mais sans riva toujours souper biso te mikolo ndeko na ngai vraiment beaucoup contribuer na bande ko bana prison bande ko Angola bande ko congolais Angola Richard Nime ba congolais Angola tous a besoin vraiment ya contribution na bino ko sala biso bientôt hier en Afrique du Sud bande ko na ngai ba docteur ba pesa na côté ba docteur ba za na mbongo ebele mais ba docteur ba pesa biso mu Congo vraiment na bolingo nzambe bande ko na biso congolais médecin mboka oyo bon assister biso ba ingénieur nous ba kombe kenda mais jusqu'à présent et là on côté bon assister biso ça na biso bien ba combattant la charité bien ordonnée commence par soi-même ba combattant oyo baza en Afrique du Sud bande ko na ngai vraiment na yebité des ou ya no langa na sima ya caméra ba combattant ba pesi mbongo baza combien oyo ya biso ya Afrique du Sud to longoli sa rival nengo telemi wana liboso na utengo so ya yo ndeko sami to suki wana to sali na bande to zana ba combattant na Cape Town na Durban na nini ya solo to zana ba combattant belé na Cape Town ba combattant ba belé na Durban na Pretoria te ndeko Pretoria pe ya mbembo na ba to zo ki sami yana ndeko Pretoria to zo ki oui Pretoria to zo ki ba combattant ya Johannesburg ndeko na ngai Rudy Mando pesa contribution notre monde en côté JP Lokamba contribution notre monde en côté docteur Kanku contribution notre monde en côté ba to na ko futa billet awa tipoto vous savez combien coûte les billets to so ça les gérants de la vie privée na yo mais tout ça besoin vraiment ya assistance na wata ya moké et pour ça la biso bien ba combattre belé ba sali pe na ba héros dans l'ombre ba combattant o ba bisaka et longi na écran te ba ça awa mais contribution na bango to encore une fois boké toi ya to zuna mbongo ya Bernard Kato pateti le tozui na biso mo Bernard Kato tozui te alors vraiment nazosenga na ba politicien nyonso ba politicien bo aider biso à part Félix Tshisekedi oyo vraiment IDPS ba pesi contribution na bango mais bande comme sous politicien Tisiko Gabriel Mokia tozui na biso mbongo na yo te Martin Fayulu tozui na biso mbongo na yo te tous ces politiciens tozui na biso mbongo na Jean-Lucien Boussa tozui na biso mbongo na yo te ba politicien nyonso congolais vraiment bocha biso maboko po bino nde bozali les mieux placés na moment oyo na Congo lelo tokola to na moki to ki o Martin Fayulu du pouvoir to leto na moki to yoki o Franck Dion wa du pouvoir to leto na moki boza se passe na Congo mais assister les combattants au tozobunda pour na lumière na quand na mboka wana ba politicien vraiment et tout ça la passe mingi fourmi rouge oui na éviter soit la tenir à Parico je ne sais pas mais fourmi rouge batila kimbo na bango mais ba politicien fourmi rouge batinda kimbongo na bango sauf que bande ko c'est la contribution ya bande ko mususu ya fourmi rouge peut faire qui va contribuer alors vraiment tout
ba combattant yo kotina kimbongo. En tout cas, merci Nabino Nyoso, vraiment, mais rien n'empêche qu'on tire dans les sous le col la mise. Na Hollande à ça là, vraiment, ne vous fatiguez pas à faire le bien. Bible, l'Apocalypse c'était que le sensé sanctifie encore, que le juste pratique encore la justice. Yo bozo kaba korba na kaba Dieu va pouvoir t'assister tout ça. Combien na libanda mboka ba congolais bo ketua ya mo respect na peuple mokonzi na obo sali vraiment ce qui nombre de bateaux, je ne pense pas qu'il va commis 50, mais les Congolais, rien que la France, la Belgique, n'habite sur Baza combien? Baza peut-être plus de 100, de 50 000, mais il n'y a que moins de 50 personnes autour de la Congo. Et les autres, vous avez la Kabajibé, vous avez la Fali, des personnes qui ont été marquées. À l'époque, au monde, on a dit papa, bilamba ya $2 000, bilamba $3 000, $4 000, pour nous tout dit Gérard Ayebi. Yazaka mutama solo wana bayebi mais lelo oyo passi pour contribuer vraiment pour l'avancement pour nous les combattants .com avec Anderson italien BSP vraiment vous avez fierté il y a ce site internet ça na belé ba Congo ya lobby.com ba Voice of Congo ba site belé ba télé 24 tala ba site belé mais contribution toujours qui va te support, pour soutenir, pour nous les combattants, la crise de ya ba combattants, vraiment merci Nabino, merci Nabino sur vraiment balandi vidéo tout soutenir ba combattants, ba maman Gambela na Djobu, tout soutenir ba combattants, ba décoration ba shop ba église, tout soutenir ba combattants pour ça la bien église au soboyer dans ba PC vraiment mon côté, si FMC ya maman Olangi, ba kabata la thème mais jusqu'à présent aux une bon côté. Bande ko na biso ba église ba kombo ekimi ba pasteur tisiko ba pasteur ata pasteur mon côté vraiment ba tolo ba pasteur ba zoyo kaloko ba zoyo kate bo côté ba bolingo ndenge ni bino moko bo sala mote bote ba bolingo ndenge ni ba pasteur vraiment ba pasteur